vous salue, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Moi, je suis la vôtre Tata Mwasi Abane Ebele, maman Leki Abana Ebele. Si c'est la première fois de me regarder, autrement dit, moi, Nasuka Yabayaya Naye, hein, Balobi Tozawana, on est ensemble pour que tout la Moussala toujours. Ezo benga biso toya to lobela ba sujet o tozo mona ezo mata ezo kita. Sans plus tarder, je salue toute ma famille, je salue tout le monde qui me suit partout dans le monde, tous les Congolais qui me suivent partout dans le monde. Je vous salue Bambote Nabino et si que Joami Bino Noko Gibuno Amalunda depuis la France déjà. Mbote Nayo, je vois Nathalie Maïmouna, coach autorité morale, même morale, Balobi Abatua Christopher, Nathalie Maïmouna. Je vois Madame Fernande Maïmouna, Nakatia Viri Châtillon, Balobi Madame Fernande Maïmouna. Je vois Yafa Family Maïmouna. Yabato ya Odombola. Je vois Emeraude Kabe en Pindi. Je te salue, je salue mon vieux Christophe Ikola. Sans oublier Casa de Panama, Casa Balobi Père. La ville est calme. La neige boucle bipopo ya Yoana, Yangoana. Nabosanate. Onyo surtout, à reconnaître nga Tata Mwasi Abane Ebele. Sauf que toi, ma Tata Mwasi Abane Ebele, Zara blague, tes armes, Tata Mwasi Abane Ebele. Maman l'équipe Abane Ebele Makasi. Voilà. On est là, tu es tout sur le sujet, tu as l'actualité, tu as bima, tu as mat, tu as kita, tu as beauté. Pourquoi pas toi peut te partager, on a aide à ma TV pour héros, on est sur quoi Tata Mwasi, ayaka héros sur quoi, na la tasco ba benga les défenseurs, héros pour benga double brassard pour, mana makamba boende yango na yakaka. Voilà, awa to lobela kanyon surtout, to lobela ka ba sujet nyo surtout. Oyo to monaka et bimelaka biso to yaka to ko partager et to sala kanyon surtout pourquoi pas lobi pe mona Tata Mwasi Abane na moi makusa pe azo ben ko lamba pe po ebika kande eza ko makusa eza vraiment na kati nzoto biso pe na kinto yiba bande ovandi pena bo uti classe na midi tout apena pondu ki ovaye pena bo fumbwa pena ndenga biso ba Kongo bo na moi likia munsambo bongo te kinda bongo pourquoi pas tout le monde a pe ba elubu et ko ta pe donc au fur et à mesure to bando bakisa moi makambu moko mi balé mi ça tout voilà on est ensemble bande ko na ngambote na bino nyo surtout je vous aime énormément là to les cas to solo là voilà bande ko tout monde qui ndeko na biso la duchesse ay wutaki ay azaka en Europe na Belgique ndeko na biso akendaki na Congo na biso RDC voilà akendaki kuna pona makambo tali na musala na ye ya salaka étant que artiste akendaki Congo et na kokoma komi kuna alekaki na mission moko ya songolo paka ya bandeko na biso kaka basala pe ba émission mais vraiment ndeko na biso alekaki na émission ndeko na biso wana. Pendant que bazo tourner ba question, abandé pour répondre à ba question, baza ki kotuna e. Et alors, ba tourner ba question et sengela ki pe aloba quand même makambo oyo, yé azo vivre oyo à vivre. Et alors ba meki kotuba tourner ki ndeko na biso, alobi que liwa oyo écoutez biso ya maman chako vraiment ça fait mal et ça la passe parce que tozo mona ba liwa ezo leka trop na kati ya milieu na biso ya théâtre. Liwa ezo ya mingi na ba milieu na biso ya bato ya théâtre parce que na tozo mona makambo belé eza na kati na biso na entourage na biso ba comédien. Et alors lokola moi ba comportement zo ya bien te na on dirait ba liwa on nzamba so silika contre biso ndenge ndeko na biso la duchesse alobaki abi parce que so totali ba ndeko na biso ba chroniqueur o ba loba ba chronique foati na biso ba chronique mama boy ba chronique koko. Tout le monde n'a pas depuis ba koufla rande on a biso akufela na Kinshasa Evelyn Tisiko tout le monde sous-souté que ba chroniqueur ba kufa patati patata tout le monde akaka na kati ya milieu na biso moi ba makambo za ko se répéter et alors tout le monde a kendenge biso to za ko se comporter c'est comme si ça yango ndem to zo ko zele biso ba mort oyo parce que na moni
tozomona ba mama mikolo ya ba 51 ans na bana ba 26 ans bazo remorquer bango ba 6 répétition bo bazui mama mukolo ba remorquer omona mwa mobo ya muke ya 26 ans pardon azui mama ya mukolo obeta pena mbate mobo yaka omwa pena mwana 26 ans azobeta mama mukolo be botu abi makambo nga na moni donc salité qui pede zo régner makambo ebele ya salité zo régner kati na minene biso bato ya théâtre amilongoli pe te lobi ke na basérie na biso pe ezalaki mais oyo ekomi ya mbala oyo ekomi trop ya mbala oyo ekomi trop tomoni yango wana kanda nzambe ekiteli biso alors na kati émission nde ndeko na biso alobi mabeni oyo alobi nga mpo na ngai mama leki abana na moni mabe moko te ndeko na biso Mike la duchesse alobaki bango kuna na bato ya théâtre balobi etumba na ngwaka akoki koloba boye te mpo na nini aloba na biso boye nakobanda na kozwa moko balobi etumba na ngwaka mpo nini aloba na biso boye bino congolais nga vérité te mpo na nini mpo na nini biso bacongolais botolinga bavérité te moto aloba vérité bokomisa yango drame bokomisa yango lobi ya biso boye mpo na nini ifale pa loba bongo abomba eloko nini ya kobomba eza makambo eza ya salite ndeko na biso amoni ke par rapport makambo ezokomelaka bino na bato ya théâtre bamawa ezolandana alobi ke peut-être nzambe aza na kanda et alors eza to moko boye oyo interpele moko na bino na kati ya théâtre interpele moko songolo pakala na kati na bino eno bamisusu tomona baréaction na bino epuis nalobi boye émission na r elekaki jiku nga vraiment natiaki yango vraiment attention te bato ebele batiaki yango attention te bato baya kotia yango attention ntango bino oyo bato boye kobanda koloba genre que la duchesse alobi boye mpo na nini surtout oyo ebimaka r nyonso ya koloba ya kasa ya gabi neti yo moto yaka koloba pampama yo kasi oyo ozalaka nani yo ozalaka elombe yo ozalaka nani yo gabi osi eloko te obanda théâtre kalameti sikota nde okoma obima kaka boye eloko te ensemble vide ya mathématique nde yo ya gabi fille mo boye terre aloba pampamba ase contrôlera te ye gabi yo sikoyo na makambo oyo la duchesse alobaki yo sikoyo koloba genre ke la duchesse asali nini la duchesse akosi yo te moto oyela biso yo koloba biso makambo ke Diana ofingi na mwa mwasa na Diana mabele boye ezongisi boye yo te moto oyela biso ke Diana obima aolanda mwana ogeta Diana aza mama mobimba Diana bobande kokende na ye pa ninyo pa major kosala batournage na bino azomona geta na yo wana mwana moke azomema geta na yo wana Diana komi kolanda mwana yo sili kaka otuntu kaka nana yeba yango te nana mona yango te nga na bino tomona yango ndenge ya gabi atuntu kaka mpona makambo mwana ye nga na bino toyebi alors lelo so la duchesse aye koloba bavérité so aza liboma te c'est-à-dire ntango alobi bongo eza makambo oyo ya moni oyo ya remarke abi na bosisi tournage bino nzoko nde bokendaka kuna boke kobamba na après tournage bobambani kuna ndenge alobi c'est-à-dire ntango alobi bongo aza liboma te eza makambo oyo ya moni c'est-à-dire que esali epasse même si ebele bazoloba ke bongo ye nde nini alingi aloba nini ye nde asala yango te wi toyebi e ya moma moko boye elekaki makambo mpe mataki na Europe awa ezalaki ya mokamata mosimbaka ezalaki ematie kiti la duchesse asali boye mwana mwasi moko boye kuna na nini akota kopitali kwa la duchesse toyebi yango na poto mpe balobelaka yango batelemelaka yango mais à se ressaisir alobi ke non makambo na osala oyo c'est bon c'est fini azwa mwasi na ye mams abala mwasi na ye bavanda na mwasi na ye tranquille et alors bino oyo boza na kati ya buzoba wana oyo bomoni ke bosala buzoba wana nde bino bato bodikiti elo ni bodikitili wana bodikiti boye mabe bolauki ye duchesse onini yango ye kutu akabaka te yo ya gabi yo ningi la duchesse akabela o neti nini la duchesse akabela o nini mbongo na ye alukaka vi na ye ntongo abimeki ekayu na ye ntango ye na kini toboyi te fair play ezalaka boki kosala bato fair play boya boye tovanda mais obligé ta ya gabi je suis désolé
aza obligé te ya kokabela yo akabela yo aza obligé te oyo olobela ye ke akabela bino mbongo te soki mpe oyo nani soki kile soki nani oyo awuta États-Unis oyo ye akabaka tous okompare bango te moto aza na ndenge na ye ya Gabi mwa mosi basopa na kaka linka yo linga bakabela oni ila jishesa akabela oni akatela o mupende na ye po yo olia yango po yo sepela po yo linga kaso ba yo na bamema na banganda bamema na banganda obokenda kuna bakapela banini okemelo meba bomeba meeting ebele to bomeba ba meeting ebele banzoto sokoma bino lokwa basonte mouton so basonte mouton banzoto mena sokoma bonga po bota bokoma bongo bokomi na baninyo ya lokwa ya bato maboma bokomi baninyo méchant bokomi banini méchant ke bokomi kokanga bana bato mibala mikie nini te oyo tomoni bapede oyo babimini ya bato théâtre te bapede oyo tomoni oyo baotobima biso mikolo oyo baotosala biso scandale na théâtre te baloba te boke loin ya Gabi yo kaka moto obima kaka koloba parce que ozalaka nani donc qui se sont piqués connaît l'affaire donc comme toi tu te sens piqué c'est-à-dire tu connais l'affaire ya Gabi oyebi makambo oh la duchesse aza tu te trouves dedans oui tu te trouves dedans parce que pourquoi esui yo pona nini po toyeba mama mibimba o bazana o base comportaka bongo o toyebi biso nyonso na bangola kuna bosala babuzoba toyebi toza mpe na bamama mosusu mpe atanga mpe komba mutu te ndeni kaka yo ya Gabi mutu oye kobima na yo koloba doyo batindaka mpo yo dozalaka nani engundu kozalaka nani etumba na ngwaka nani oyo nani 7e baga aotosala témoignage ati alobaki makambo balesibien banini nde bokosala na théâtre bobundisaki ete mpona nini bomoni ende maki na duchesse mpo awuti poto bino su mitema mabe neti yo Gabi orata vi kaka boye orata vi osakana na vi na olokwa nini biloko tonde kolia liyoto lokola biloko liyoto ya Gabi lelo okomi mukolo ozoyi basusu eloko okomi osala okomi kotemela mwa mbala bato asali bino ni la duchesse epuis nde eza boto récupéré non pardon na mai ya duchesse osali mpe nini osenga pardon vérité nde ka moto ebomi bango etinda oke esenga bango pardon ya nini yango ya nini pardon nini yo osenga bango neti yo mama Kalunga oye koloba mponi mpo oyo oza marie soki oza marie pourquoi ose sentir na kati ya nini wana on se sentir ni coupable na kati ya saki ya kitunga bilamba saite na ndenge nini po yo soza na kati ya kitunga bilamba saite te ndeni yo ya korépondre oyo bakela duchesse nde eza bwasi ya succès azoluka kaka zongela succès bongo yo mama Kalunga yo mpo sila na yo oza nusu na succès te na ata mama makambo kuta koma opesa mpena makambo na mama makambo koma na succès koleka yo mpo oza nusu na succès te ata so oza na osu na banini otekala nde ezalaki mpe toluka mpena mama Kalunga opesa mpe makambo na lelo boyi boignore la duchesse la duchesse ntango abeta mpena makopine ye nani te yango mte epesa ye makambo emema na poto yo ya Gabi ovanda tititi oluka poto ti ozozwa te yo okumisa kile wana soki nani waza na États-Unis akabemino mbongo yo okumisa mwana oyo getante linga mpe mwana oyo geta mpe nde eza boye awutaka mpe poto nga apesaka mpe yo ka molimo ka lolombo molimo lolombo ya kosenga pamba ya Gabi yoka soni te boni boye yoka soni te na bongisa na kamera na nga ya Gabi yoka soni te ezalaka bamona kaka yo s'il vous plaît bamona kaka yo mutu so balobi ka likambo yo na oyo kobima okasozaka nani epela moto ya nini oswa diza tumba banani otumbaka ni otumba balame ototumba bangulu ose loko te ya Gabi boni boyeko boni boko lobisa mwa bala batu na la duchesse wana yoke na maozo mwa mutu ntango azoloba boye tu sens que asupporta vraiment makambo te apesi nga na mawa boni boyeko baloba te boza kose comporte mabe baloba te ya duchesse amemi ngambo boke kosala ba réunion
ba réunion pe boki ko sala genre nini on deza boto lingela e boule ndenga zawana abanda ko jouer na biso isusu te soka yeto jouer na yeto banda ko jouer na isusu te bino bokasa pena ndeza bo bino nde boza ba fin e bela balo ya mikem ke ba obima bo mona boto nde ba jouer ba lycée c'est bon mona bonde ba jouer te bokasi ka bino bokozala na éternellement kaka bino bandolobela ka bino te makambo changeaka lelo ya bino lobi ya batu mususu lelo ya bino lobi ya batu mususu yo ya gabi na via oza nozo ba pesi ça dépendait que de moi parce que oza nani yo via yo oza nani via okomi mukolo na théâtre okomi bima flou moi c'est mon boti ya munene maman mukolo ya munene mais azana fiancé na poto azala fiancé na poto ti héros alata bike mobo ya fiancé comment ko gâter et puis mukolo mobali wala lobi ndeko na benga na émission bazati londa mona mobali na mobali oyo bwaka na papa Roger wana mwasi na bazanda ko bakaboya ba chambre likolo na yo via tala mwasi mo munene soka lali mbetu place na lala rekitaka ero na age na wana fiancé yo seki muto ala mobali wana yepe na bala omba moko po aki atio na ndako meti lelo nde oza wana eloko te ni tozokozoni te ke na bota ta parce que age eza ko avance so mula na keso okoli bakingo se lembi bino bolingi batu baloba te bosa ba réunion boki kosa bolingi ya mwa mbala batu boule boloba ke bokoseye makambo bolukile so mineur mo bosimbisa ye touche genre que ya bimana mineur wana pour que bakanga basimbisa ye touche mais c'est regrettable boya mitema mabe bino bato ya théâtre oyo boza mitema mabe makasi boyoka soni bamama mikolo bamama minene baso na Caleb o mwa mbala songi yo etuke yokanisa yo ozalaka nani Caleb yo osala mpe basuccès na nini na wana na sinarke na yo esila pe me yo okoma oyoke bato balikunya surtout mams bokoma oyokele likunya mpo na kala duchesse alobaki ke mams aza numéro 1 Belleville numéro 2 soki mpe dia nanasi 3e ye botie na 4e position ale yo yanduki yo mpo koti na kati ya réunion wana yoka soni yo ya tuke mwa mbaye momba songi yango mwasi na mami la chante abeta o 12 abeta o ya kingo mami na chante abeta o poza mobali mabe mobali moko songi toyese no bomeka no kuna mamsite nde bokina ba réunion na no bovandaka na komba mamsite sikomi bolingi la duchesse aloba numéro 1 mamsite nani bolingi suka aloba nani baloba na Gabriel fille terre à terre aloba pampamba ba théâtre ni to tozomona ya propre ya mamsi oyo ya kitoko amemeli biso impolitesse eza na kati te babétise eza na kati te bolingi sikoyo bato baloba te bolingi nini na mwa mbala bato bokoloba ata asengi pardon si ça dépendait que de moi yo via moi mwasi munene ti yolo ero fiancé okata soni te luka mobali na kishasa kuna mibali baza te la duchesse amoni ke bêtise eleki tro na kati ya milieu na bino boko changer te donc bino bo se sentir piqué wana c'est-à-dire que boyebi à faire donc c'est-à-dire boza na kati ya kafedi boza na kati ya kitunga wana bilamba salité parce que je ne crois pas mutu amoni que aza na kati ya banini wana te oyo oloba bato baza ya théâtre baza ebele barépondre te mpo na nini na yebi buzo papa bokota boya nini puisque akota na famille na ye mpo na nini mpo nde bozana te mibala bato okoya bino mibala bolinga oyoka so mibala poto te na Kinshasa kuna mibala bien baza te oyo bokolinga mpe bobali mpo ti sikoyo bozoyengayenga kaka boye eloko te ontota bino na bino kuna balesibienne Caleb mwa mobala songi yo etuke tika mamsi kimia soko ozomeka kaka mambo ya mamsi tokoya kotake yo mabe oyaki na sinake nono nde eza bobiso groupe so mpe ya bato ya nzambe ekenda wapi sinake bato ya nzambe yango esila
boyaka na bainfluence moko boye mpona kaka obima ose positionne so ose positionne oye ndenge oya monene bongo aleyo koma mona yo danger sinon kino ntongo bande kosa aosala peut-être que so bajoue ntongo basinaki na ye bande kopesa nde toto ya bateatre bomona 59 minutes ye na 59 minutes ya bande kokata mpena 15 nde ande kotyela bato 15 premier épisode 15 minutes deuxième épisode nde ande kotyela bato ntongo akala oso osila tika même ça numéro 1 ya bino tolobi yango bien mpe tobanga mutu te boni bacouple ebele eza kuna na kati ya théâtre c'est-à-dire so eza na ndenge akalme tondima baprésident fedus babala na basisi na batéâtre bafandi ndako moko te tomoni Aminata son père auti kobala félicitation na ye toyebi kende eza kobotutana na bino kuna eza problème te mais quand même bozala sérieuse moninga na bino ntongo amoni makambo ba mabe bokomi mpona nini aye koloba ngo na nini bino bolinga sikoyo akoloba ngo wapi aloba ngo na kuzu bokomi la digeste de retirer pardon wana tolingi ngo te mpona bi likambo solo vi ya mwasi akilo bo mwasi munene soko avai na kiti ekiti mbeto esika alalaka mbeto ekitaka ata munene ozomona te kokoli okomi flou poso okomi yo flou kingo okomi elembi je suis désolé mpo lile ya nde ayaka koloba te yo yanga bio mpo na lile ya nde alobaka te kaka yo mutu yaka koloba oleki lere alekela lere yanga bi eloko ebikisa mpo bote deja mwa bana nongo mibale boni boye boya kotya moninga pandi likolo boye asenga mino pardon ya nini sans esprit bato mo boye ntina mo te koza terre à terre bato ya théâtre nyonso terre à terre apart kaka oyo toyebi meti bamama makambo bamama alinga bapapa kofi wana oyo toyebi ke base respectaka nde bango nga na miniti onga nde naobimisa bango na kati ya ninyo babino nyonso tomoi toyoki bino na kati ya groupe wana boolingela mwa mbala bato nini oyo boule bino nyonso to c'est-à-dire boza na kati ya kitunga bilamba sali te et alors so boza na kati ya kitunga bilamba sali te bolingi kose faire laver te bokende kotya bilamba sali te ndongo na machine à lavage te biso toyo oloba noke kitunga ya bino bilamba sali te okomi opesa solo nde toyo koloba mwamba bokomi oyo la duchesse ye mo makambo asalaka so tokoloba mpe mwasi na ye ata bolobi mwasi na ye abala mwasi na ye ata bolobi mwasi na ye mpe aoboya ye te parce aza mama bana na ye aoboya ye te ebika linga mobali mo boye star azalaki na vie na ye mo boye passé et puis c'est tout bolingi nini bitula nyonso to yakoza na théâtre oyo nyonso to base sentir piqué oyo nyonso to bayaki na théâtre na nzala oyo bayaka koluka la mer na théâtre bayaka koluka la mer na likaya bakokaya nini oyo likaya bakibolabola na théâtre bino nde bose sentir piqué nde ayebi surtout mama ya mosusu wana oyo wana azala ya buzoba na oyo azalaki na ngola nakende osalaki ndumba na ngola na ayebi te toyoka sango na oyo janvier mwanda remorkaka toyokati ye mama nano bawelaka nano janvier toyoka te biso nyonso tu yoka si yoka bino ozo kokumisa soki mpe oyo nano markis wana so mpe markis wana lobi aremorke yo mpo oyo oza bongo oza terre à terre tana mobimba olekisi na kokonte mibale baproducteur nyonso tu basasasasa yo okozwa conscience te ya gabi wakovanda nde eza otumbaka nini otumbaka nini kamundele otumbelaka bato nini ngulu oyo totumbaka nini hipopotame otumbaka nini otumbaka eloko te otumbaka mpe elamba te ata kutu mai ya moto ata kutu na bata mai ya moto apamba ata kutu safu oyo elembaka nango na nini oyo na mai ya moto oza mpe ata mai ya moto wana te oyo elembisaka safu oza eloko te makasi boselela duchesse nini complot na kati ya nini oyo bosala wana epuis complot oyo nde eza boye komeli kaka biso na matoi donc c'est-à-dire bandoki boye bandoki oyo bozwa conscience apo moninga biso ndenge alobi boye peut-être amoi makambo boye lekele bocomprendre ye quand même mais bino atengi mpe komba mutu te mpo alobi kaka na minene biso ya théâtre babuzoba ezosalama mingi
kindumbe botemi makasi bato batiso basisi répétition bakendaka bazwi oyo bakoti na voiture bake bobambani kuna alobi vete ale ngambu ya memi yango wana akokoloba bongo te bokamwisinga bokamwisi biso yo biso tobi totika bongo te ya duchesse to récupérer pardon wana pardon moko te eza wana vérité olobi vérité un point c'est tout et puis c'est tout tolobi yango so bayebisi bino ke mamsa aza numéro 1 aza numéro 1 bolinga te mamsa aza numéro 1 si toyeseli bino biso oyo totuntuka surtout ngai nde nazalaka bo nga mono nde naza bakuku so nayoki likambuka ya biso nga mbe na oloba so bomeki ka bofungaka baminoko me bokoloba contre yango Caleb yo mamsa asala oni mamsa asala oni sila asala o neti nini yo Caleb sila asala oni toyeba na lelo loba nanu ye mta kwesa sinarke na yo ye mta kwesa sinarke po sila mela su mai te yo komaka likanguki oye oyo kotelema yo vi azoloba mpe ndenge eza botoloba ke soki aye kozue akoluka bato ajue na bango bino bokasa baya bino nde kaka bato ebele baye wana tozalaka na bamama mopepe bapapa dudu ngafura bakenda batika biso kola benga molimo na bango lelo tomona mpe babino oyo bobima kaka bozwaka yoka sata bino bozwe na ya duchesse te bato mosusu bazwe te bana bainasana baotanga bauniversitaire baotanga bainasana mosala na bango eza nini mosala na bango eza nini dobi bokasa bosala babuzoba me baloba te via yoka soni te monene ana oza nango wana ya bato moko boya terre à terre donc yo kozala na kati ya kitunga bilamba sali te je suis désolé ozala kati ya kitunga bilamba sali te mpo ya koloba mpe nde eza boaluka fo topinir ye bino banani bino boza banzambe na tuni mukolo mo mama mukolo bazala na fiancé ti lelo na poto fiancé olo te eza te ke mobala ye abali ye me ye mpena ko fiancé mama mukolo balati se baga fiancé wana depuis alatango oyo so 6e année epuis likolo nango mobali mpe azoki mokanda ya mwasi na ye oyo bazala na ye na Europe awa mpo ameme nango viya nzambe mpe ndenge alalaka te barefese cope kope koyeba na vie wana aya poto koma na nino na Roissy bakanga ye na mukanda batu ya mukolo mukanda donc ye vie angaka ya na mukanda ya mbanda na ye mobala zu mukanda ya mwasi na ye po abengisi yango via moni nzambe asalaka nzambe mabe likolo mabe esimbaka te mabe likolo mabe esimbaka te bandeko ya théâtre bozo panza mabala ya batu bino na ba oyo babala mama Kalunga je suis désolé ozaye mutu moko vanda na o tranquille parce que yo yebi ke ngai moi je suis marié au Dieu au moins yo vanda quand même na mobali no zaka patiente ovanda ozelati mobali na otiti bokomi lelo mais mususu to yebi wana siko to yo ya kokota na kitunga bilamba saite ondesko to wa ko yebiso mama Kalunga fais gaffe kanga munoko na yo tika nano la duchesse calme bino nyonso tout oloba na bino botika la duchesse calme yo yanga biloko yo mwana yo oza tumba toki tumba oza tumba te oza tumbaku so ngaka otia na chaîne na yo wana tumbaku TV na yo wana otumba eloko te ata ma moto etumba lembisa safu olembisa te donc tu te calmes yo yaka koloba ake Diana makila na linga mwana ogeta otuntuka kolauka kati combien de bateaux bapesa témoignage ya makambo ya bino bosalaka combien de bateaux mosusu toti koyoka awa c'est-à-dire bokenda komona soki banani oyo basango so banani bokenda kosala bakisi no wana etali biso te mais au moins ya vie oyo bozomema ya désordre ya salite ezomema baliwa bino bozwa conscience te ke nde eza peut-être mpe ndeko na biso mobali alobi ya solo ya solo tozonga na ojiga bozongi mpe na ojiga bino bobi te biso bongo te biso kwa tolinga tozala na bosoto na biso tolinga te bato baya koloba makambo na biso
baloba kende eza boye SB numéro 1 bolingi te banini no bonde kotia bato ya basalite moya bato batelesa te bateatre makelele ya bato kuna baomela basupu ya bato kuna bavandi na babar batiki biso banini oyo libanda basilipi libanda tomona yango te bolingi nini bakumisa siko nani bakumisa nani Gabi na zoloba na yo zwa kiti vanda no yo kanga bien fungola makutu no ya Gabi ko ka sutu ya ko loba na biso nde oyo loba wana la duchesse ça le côté alobi ka vérité et puis pardon to retirer yango biso to lobi to retirer yango botika être tranquille la duchesse place aux amayele numéro o yebite ko yamba ngo te ko répondre yango te na zoloba na mwasi na o mams place aux a surveiller mobile na très bien parce que bozo linga ba simbisa Mike la duchesse touche nde ba salara sai ba kosela nde za bodo ba on ba monter la sai makampo ba nga ko ka te ba mwa muninga mati atende sai koma na ba mbongo na yebo ba ka mitema likunya ba sepete ba ka mitema likunya ngo ba salara pe sai bongo nzambe ndenga za juste po esalaka o esobe mema o a violer siko bo ça peut et pas la duchesse pour la nini alobi ka ba vérité na bino c'est-à-dire mutu so komiti na niveau na bimisi vérité moko boye eza ko na va na kata ndaku na biso na mwana ndaku na biso mama na ngai ndaku pe ndaku na biso zotanga na bombi yango ndaku na biso zotanga lobi na moni ndeko na biso ndeko na nga moko ayebina ka place zotanga na ye ko beta pina marteau sous place ane tanga sous bien na vandi lobi na moni susu ndeko na nga mususu ayebina na banini aye na batola che ru biloko so babenga ngo nini yango wana apandi pina tol donc comme soto lali ko mbula pina so kote so mbula pina bozo kote so bo c'est-à-dire no yo ganga libanda na bi ndeko na nga oyo aye ko panze so nde batol liboso nde kutu batole banena oka kotanga. Deuxièmement, ndeko na ngai yaki koya na marteau abetaki place na me banena oka kotanga mwa muke me siko ayeli biso pena ko ba soki tramontine so lo nyona epte so komo na oni babengaka e panje so ba tolboy c'est-à-dire mvule comme côté la biso kwa ka tola libanda c'est-à-dire no yo ganga libanda no bomba juste c'est-à-dire la duchesse a comité na niveau wana d'autant ko bimso ko mona pour moi que non mvula pina bo pasoli pina tol pina mvula yoko konta na kata ndaku na bino yango yoko loba elo bino to la duchesse yoko ba ke mvula kote biso ba tol nyoso te panze boza bato osani ko benga bato ba yoko bongisa ndoko na biso beteki marteau poto pona nini to tete ki pe ki ngote o pe susu ebande da ko tanga bandaka to ki pe ki ngote siko o susu mvula yoko bete biso boy e pandi biso tol mvula nyoso to yoko kote biso ba pandi biso ba tol nyoso tu vous le côté biso bo photo kanga batol wana c'est-à-dire bonga bo réfléchir bongo bongo te to kanga place mvula comme côté biso na munene pour que to pola lisusu te mais bino bobi tumba to loba bongo te biso to kozwa solution bongo te tali biso te la duchesse aloba na biso mpona nini po boyebi nde eza boboza bandumba oui tozo koloba na bino clair boza banduma babula bamama bikolo boza kuna babula bana mike bazozwa bino bazoremorke bino bokomi bapede balesibe na kati kanda nzambe ekiteli bino bade baliwe komo ya pampamba boni boyeko yaga biko ya lisuku koloba te via vanda na yo kanga bien tala age na yo RKI kingo na yo komi ese lembi teinture na yo komi flou oyeba na lisu te donc oza mutu moko réfléchir olozelaka fiancé yo mama mokolo boye batela bakangela o fiancé ya 6 ans 7 ans olo réfléchir kende eza boye na komo na kei na komo dana na komo kende ba 50 na ba oda ba na ba 50 keke wana déjà na pe fille c'est que be je so komo dana ba 50 ango po essuyer c'est-à-dire que c'est que yo pe oza kata ba 50 wana donc faut mi tala koya soutenir ba réunion Caleb ki mutema mabeno yo sala ngwana yo ya tuke yo tika mam si tranquille po to ko tangelo ba mabunga na yo po yo mondo sala bula mubali yo ya tuke yo wana ozwa dia nanas o baluki na dia nanas ti yo ke bala mwasi mususu mukoke ne ko bala mwasi mususu dia nanas akota ko hospital dia nanas akota ko hospital
likona oya tuke yo kaka Belinda ozwi Belinda remorke Belinda kaka na groupe na wana tokotanga ba mabunga na ebele. On comprend. Donc vous dites quand même c'est tranquille. Yo na peka to yoka suso po zo susu nani okuna. Ozo ka pe extraordinaire. Yebe suso bal o roula na ye. Donc bon voilà tranquille pour tout le monde a des places dans bandé quoi pour manquer si là. Ba manquer mams. Tout le monde a bien tout place boya na ba groupe le na ya salité solo. Boya on la réunion contre filles wana ba bandé quoi pour manquer si là. Pour si la pas à monter na salle à théâtre. Bo communication boki comme si la bien so bo télé bo alors biso to télé c'est non ndo ki makasi. Ki bula na saite bo sala wana kana nzambe community ko na bino. Bo arrêter. Zate que la duchesse nenge zaboye yende mutu bo yimbo zo bo me mise kulusu bate be o nani ibutu lo ba vérité na bino ibutu lo ba makamene bele bo sala salité wana poni bo soin sa ibutu te bo soin sa ka ibutu te pona nini natuni gesho pasa loba bo soin sa gesho te pona nini bo ni bo moni la duchesse pona ni te bo moni la ete alobi vérité eza bongo point bas boza babula bando ba mama mikolo boya ba théâtre pour bo kosala kindumba tolobi en haute voix boya kosala kindumba babula bo changer no boluka bo changer comportement ebele bozana bo tika ko bala te mwana te ba ensemble vite de bozana boya ba pe ko se respecter te o za ko se respecter akute na kati ya makambo ta za kati kitunga bilamba sa etete ayo lo bate so monika bato baza kata salite wana o bana kata kitunga bilamba salite bango wana nde mutu baye ba ko répliquer poso ko talifia nanyo ya Caleb mwasa boya e imagine toi que o memi mwasi na poto na famille mba mwasa ya beta 12 mwasa boya yo donc c'est dire mwasa baya ki yo makambo ze bele pona ka mwasa na funga be munona na eta loba na funga munoko na eta loba et alors tu te calmes sous qui ça la combo asila so ko teli fi ya yenga bande ko ngala ti ya komi flou akomi ka ata mutu mo munene bo so ka lali bo kitisa mbetu vi ya keba luka so na age na wana komi na wana zela ka fiancé zala te bana mikemke ba oya simana ba obala. On comprend. Na yo baby na linga komi mais je suis désolé tala baby yo arracha ti qu'on a défaut quand noko. Ozaki mutu mo so ko ba loka yo na famille na bino ba peso privilège mo pa mama ni mama bala na mo ba bo lingi te sko yo no yenga lo ko sala ezate. To ka seta mso boya li bala o ba pesa ki o awa peut-être aux fiancé mo boya o bala tout à l'heure la mais ti le loko ozo yenga ka boye. Ozo yenga kaka loko mutu mo ba singa ya famille benda ka e baby faites attention OK keba yo yaga bi mema okomi yo nyoso okomi do nzoto komo lokwa komi lokola babenga ngo nini o ni lokwa so de mouton okomi lo lemba boye yo boso komi longe mwana okabo komi mukolo okomi lokwa fatigué de vivre yo komi bongot oh na ye buzo na surtout mama na mususu na buzo na mama top wa na ye bi ndumba na ete janvier na to yoga e janvier na o remarquer ba wele janvier na ye bi ngote oh o kumsa kile yo fo kumsa mwana o gaeta so gaeta et puis on linga ka yoka ba kabela ko inga ba kabela nini o lingi la duchesse kabela nini yo ya gabi la duchesse kabela nini oh boni lo lombo boy ko bisenga tendo mwana ka onje mo mosi mo boy onje kutu te mo mosi mo boy donc ayana théâtre donc na vie mo boy as donc onje la mère pas na mongo za ki pasi tando za bi loba pa pamba tumba a partir de tumba quoi ceux ni na wana mission na wana comme exact tumba ku po tumbe lo côté o tumba pata nini o te ata safo tumba rappel lo côté OK botika la duchesse tranquille
ba projet no bo sala na esimba te pe esimbi te alobi vérité point c'est tout olobi o makasi ba bula bino nyonso nde bozana o nyonso toya ko répondre o se sentir piqué na yo mama kalunga donc on se sentir piqué c'est-à-dire yo peko au côté pe na kibula yango oui toyebisi yango oh boni boyeko na le dishi sanga pesa kutu na mawa oboka mo mbali mo bakoka na oloba te oh bandumba to lobe ngo makasi bo bandumba botika la duchesse tranquille nasi toyokani voilà c'était la vôtre tata moi aussi abane belé maman leki abane belé toi qui to sola parce que ba théâtre ba lekisi belé ba lekisi vu à moi si mo mukolo boya lisusu toyoka susu yo silabo so silabo boko yoka ba chaîne mina bo fungo sa ba kikalungu TV no ba matungu TV na bina totala ngo lisusu te po ba théâtre mina ngo za mabe oui po to komo nga so théâtre mo bo éducatif ndo o mamsa komo bimse biso o komo sala biso oh siko tela nde za bona o to ta mikolo apparence nyenye ezati on rappelle ici oh matane kulus mamse natina yo longela mamse batika yo pardon batika yo mamse to lobi ngo point oh boko maso bo kika mamse bo yanduki ba lobi mamse après belle vie oui to lobi ngo bongo za bongo merci beaucoup voilà na comme na vraiment na ko chiter je suis arrivé à la fin de cette analyse voilà bandeko bozala bien botenir na rigueur te parce que bato ya théâtre balekisi mwa mbala bato ya duchesse asala mpe ka théâtre lokola bon le duchesse na lobi okoma na ope na poto so oza na Kinshasa booluka boya poto oyo poto yo na susu na Kinshasa théâtre wana bozalaki kuna ndo opesa bino mpe loo te ntango so epesa bino ka visibilité ndenge esala bino epesa bino makambo boya bapoto luka vino oyo na ndenge na o mosusu so omoni moye te yaka sala na o groupe ata na poto awa naomona président V12 parce que mo groupe na ye wana ya poto wana ngai namona yango mpe ezala kitoko na landa yango théâtre na ye wana ezala na Londres wana ezala kitoko okosala tu pe okosala oh lelo bakalunga bokoma olobaki la duchesse na yebi ye te ma copine nani ayebi ye te bino boni boignore la duchesse boyi boignore la duchesse likolo ya nani mo soki killer soki nani biso oyebi killer toyebi ya biso killer yango te oh azwi na yeka so batableau mo mibale misato so baada babimisa baada ilunga bamema kuna na top vision wana akute na mwa chance bameme na États-Unis babengi te pa mwasi boya koloba na biso Marcus na nini boyi bokocompare la duchesse na Marcus oh la duchesse abeta ekanga oh nango ignorant boyi boignore la duchesse oh bandoki babula tolobi yango bandumba babula bobongo na mitema bochange bavie na bino ya salite c'est-à-dire nzambe asiki nzambe aya na kanda yango bokomi bokufa oui oh mo mbala bato alobi abitina bavoiture bozobambana na kati ya bavoiture bosilisi répétition bobambana wana Sodome Gomorrhe likambo nzambe abomela mokili. Merci beaucoup bandeko na ngai nakomi na suka vraiment botikala bien. D'ici là restez branchés sur votre chaîne YouTube Aide Ama TV. Bye bye.